mabele c'est moi na liboso presa c'est mi balé yo c'est mi sat ya bima point ye bimi point yo kuno bimi point bo bima point to bimi point Afrobeat na studio de salle pena nzebo mo kaka mbanga no peso maloba te bimisa mo ya de compte final na mbongo de compte final à papa Nathalie bon naza mutu bino pe bo yebisinga bolobi na kende na sombela bino eteni ya mabele pombo ngo kotika la sala lango na kenda ki lelo tina selembao na ziba transport na tamboli tina kati kuna na selembao na sombe tina mabele militio makamunyo seza Tala mama lupangu, tala nega yaka. Nenga na ye awa. Dele makambwe bebe ete na mutu nanga. Soit bo futi mbongo nanga, soit bo libere ndaku nanga. Biso to nimi ko libere ndaku nanga. Ça suffit. Omoni mama lupangu. Pona lokone to sombi déjà lupangu na zo banana ko linga yo. Ça na suki lo kwa mutu mon esprit mabe. Mbale ya suka kaka ndenge to komi ba bayel. Mwana mayela sombi biso pena eteni ya mabele. Yo yemo na sombe bino mabele bozwa nzela bokende ndimo te sisteka kena laksa mikanda mabele bongo na ba yebiso mabele bateka na mikanda ina mikanda ena chance que c'est bongo ya pembe webi kila ko lesa ba mama zemi ya quartier mobimba ezala na mo bimba ngasi ko na bini na kini hapa ya mungwa meko yoka mungwa tamo meka no konda yo plus so liango Reka onde tusumi lupango le kisem kana lupango na mbongoni na linan fanti bo sasa ana bina mo yebisa kinga bolobi na somba etena mabele ona na wezani pia mabele ya kasala zamu kolo pesa ndana kanisa ki mabele osenga ki yango yo na yena mabele oyo Bako, sikanga isuna kanga mutat siba ka to tiranga na kanga. C'est là. Na yebi côté faiblesse na ye. Bakisha mususu.